Comme eza boye, bayebisi nga: vanda, tokobenga. Navandi na palette. Depuis navandi, bazobenga te. Ce que moi je peux dire, c'est quoi? Ce que moi j'ai fait aujourd'hui, j'ai pas fait ça volontairement. J'ai pas fait ça volontairement. Premièrement, c'est ça que Ronaldinho, il était mal vu. Sikoyo mambo nasali lelo, c'est pas vraiment que j'ai fait ça, Ronaldinho akanaki ke soki ayembi, alongwe to boye na boye. Non, eza Ronaldinho bamene ye vie dure, tu vois. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité mine information, ensemble avec les vôtres Bakali Prince, l'espoir de la presse. Un réel plaisir de recevoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres, je suis là pour vous servir. Je reçois un artiste musicien que moi personnellement je l'apprécie par rapport à son savoir-faire, parce que c'est un artiste chanteur, danseur aussi également, chanteur mélancolique, chanteur de charme, à la personne de Bobby Ronaldinho de King is back, un artiste musicien tellement il sait bien chanter, il sait bien faire la chose. Il était ancien du groupe Wenge Musica Maison Mère, je confirme ça, parce que alongwe déjà groupe Wenge Musica Maison Mère. Alors tokomeka un peu kodécortiquer yango un tout petit peu, tokosola yango, tokota na profondeur, parce que il est déjà là à mes côtés. Avant d'y arriver là, laisse-moi remercier mon patron, la personne qui a fait en sorte que je sois pondéré pour toujours présent, de la nation, l'homme invisible, tonton Mana, mon patron, patron de club.com, Mangaya Pichou, Boss Lady la française de Clébois.com, moi c'est Pembe la française. Encore Herman Garçon Slim, merci à toi Nantes, merci pour de belles images. Je remercie mes différents partenaires puis sponsors officiels. Merci parce que du nouveau est à Kinshasa. MHLMB Resto Shop à Bandal Sinkin, au coin des avenues Sous l'école Saint-Michel d'été à Baoba. Faites un petit tour, vous allez retrouver un bon restaurant puis shop chez Marie-Hélène. Poto na kati ya Kin, Marie-Hélène Maman. Merci pour la MHLMB. Merci Mermos Pasi Mokonzi ya deux communes, Barumu commune à Kinshasa, bientôt Lingwala, pour un espace ya kitoko, un bon cadre. Na Barumu wana, au coin des avenues Croix-Rouge Bokassa. Na ndenge ya Barumu, espace Mermos Pasi Mokonzi ya commune à Kin puis Barumu, ya Madame Belinda Mpasi. Merci parce que Cashmani na poto aza moko. Dédé Lukasi, ya Madame Mamisa Lukasi. Dédé Lukasi très fort, Cashmani, un bon couple impeccable na kati ya Paris. Dede Lukasi azalaka Cashmani, motema ya Mamisa Lukasi. Soki okei na Londres, azwa mbongo na age ya 16 ans, imagine ti lelo. Ya Gautier Mascotte, leader ya Londres, pas trop silencieux, grand frère propre ya Palin. Ya Gautier Mascotte azwa mbongo na age ya 16 ans, ti lelo, imagine, aza toujours patron. Abanda kosomba mapango na age ya 16 ans. Ya Gautier Mascotte patron, azala mineur, aosomba mapango. Champion Adol asomba mapango na La Rochelle, asomba mituka ya danse na Kin na La Rochelle. Mokonzi ya La Rochelle, boni boni basango ya Willi Pensiene, les bailleurs de fonds. Fidèles internautes, sans pour autant monopoliser la parole, je suis bel et bien avec The King is back, à la personne de Bobby Ronaldinho à qui je le salue. Bonjour The King is back. Bonjour, bonjour Prince Bakali. Bakala Kala. Boni santé? Ouais, santé, ça va très bien. Comme tu le vois, ça va. Ok, na biso na bacomme des garçons, babilamba bete. Yo ebiti. Moi, on eza te. Biso awa na Kini déjà bamoi ebandi, hein. Bamoi déjà eza makasi, baelanga euta kosila, tokoti siko bamoi na bambula. Donc ero na poto déjà na mwa oyo tozali, bazali na bahiver. Biso déjà été na biso yango oyo, donc voilà. Ezaka bacouleur d'été, ça va. Ozokende mikili pena te, ça fait un temps oza na Kine, parce que bazina nkusu, la crème, la bonne crème de la ville. Babi Prince Bakali, The King is back, Bobby Ronaldinho aumeli na Kine, mais azobimisa, azodégage bafraîcheur ya bana ya mikili. Stratégie na yo ezalaka nini ya kozala na stema ya? Bon, eza na moto mosusu azalaka na ye bien te, akola na ye ndimwaka bien vraiment te, akola bien te, surtout akomi na poto, mai wana calcaire ebandi obongisa ye, ebandi kobongisa ye frite, ebandi ovimbisa ye mwa face, ale mwa mbala, ameli mwa yople, ale ba yogourt. Donc voilà, nte eforme ye, akomi na aspect na bien moko boye. Mais so biso ba Ronaldinho, eza nango kaka te ke non, tozalaki na poto nde poto ebongisaki biso te. Biso déjà ba Ronaldinho, nabotama déjà vrai, nakola na nga bongo. Donc voilà. Déjà ça va faire au moins 6 ans et demi nayoki ba 7 ans na Kini. Mais soki naza na nga kaka nde nazalaka na nga boye, eza kaka parce que nakola na nga bien. Et puis je suis pas quelqu'un qui sort tout le temps, je suis trop à la maison. Soki nabimi, seke mosala, to soki nabimi, seke likambo moko vraiment oyo eza valable, oyo esengami naka efo nasala, mais je sors pas pour rien. Obeti mpe tour na boîte ndenge ezalaka kaka? Ouais, vite fait, vite fait, mais pas trop. Comme naza na ba lobaki lokola chanson nayembaki na Wenge Cour Suprême ezobeta yango, nakobana mpe kobima, kokendaka mpe boîte, okoti bo abeti Cour Suprême, yo oyemba yango, ça te fait du bien et tout. Mais lokola non nabimisi single na nga te, parce que boîte yana moto mosusu akei parce que aza na besoin akende kobina, eza na moto mosusu akei abi akende nde kaka komela, mamela na boîte, amela champagne. Eza na moto mosusu ake boîte, akosomba nde kaka mesure na ye moko 10 dollars, mais abetelango matolo ya 180, 200 dollars, pasongi ne palais. So biso Ronaldino, ngai nakendaka sikoyo boîte mpona promotion de so. Ntango nake boîte, nayebi ke naza na disque na ngai na marché, na banzembo na ngai na lance yango da na télévision, ezosala baclip déjà, ezosala promotion na télévision. So ngai nabanda sikoyo kobima na baboîte, na babar, nabima na cité, na quartier, nakende ville, comme place na novandi na so navandi ple ebeti opanzika ndenge ezalaka, oyebi ndenge ekendaka ndenge wana. Donc soki ngai nake boîte, seke ifo nakende na produit na nga. Ntongo nakoti, ba DJ baannonce, okoti, ovandi, bandi kobeta yo, ozwi honneur wana, c'est ça. Mais pour rien comme ça, pour aller prendre un verre, non, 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 moi je prends déjà un verre chez moi à la maison. Je préfère mieux prendre ça chez moi à la maison. Merci. Boîte wana mpe esalaka mwa bien par rapport à visibilité, toujours eza komiteka mpe. Que j'ai dit, nakendaka, mais pas trop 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 trop, parce que ce qui est rare est cher. Quand tu pars trop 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 trop, moto mosusu ayebi ke oyaka no osombaka, mais oyaki osomi kaka mesure no moko mpo obendaka mwa temps. Mais moto mosusu ayebi ke ayaki kosenga, namonaki na boîte mawa trop, nenoki baotonga bamaster moko, namonaki bango na boîte mawa trop. Bazotonga, et puis c'est un grand musicien, nakoloba te musicien moko oyo ya biso mpe ya bawenge te, ya biso ya bavictoria mpe te, mais musicien moko mpe ya babcbg mpe te, ya baquartier latin mpe te, musicien moko boye kaka ya baorchestre. Tika kaka comme boye otanga komona, etika kaka. Non, comme aza grand frère. Aza grand frère. Aza grand frère de deux, aza grand oyo asala makambo ebele na kati ya mboka, mais bakoma kotonga ye kaka na baboîte kosenga. Sikoyo ngai Ronaldinho nakokota na carré wana te, bamona nga na baboîte kaka boîte, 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 non. Ce qui est rare est cher. Nga aza lokola épinard, donc emonanaka rare, yango ezalaka moins cher ya nango te. Ke bon, mateme mpe ezalaka nango vrai, bato balingaka yango, eliamaka nango mpe trop na Thomson na palais, mais ce qui est rare est cher, Ronaldinho. Merci beaucoup. Ce qui est rare est cher. Ronaldinho, the King is back. Nauta oloba on annonce na ngai que tokosola par rapport ya départ na yo. Na préféré ensemble avec fidèles internautes baotala biso, bafani ya la bonne musique, omeka un peu koexpliciter biso yango, oannonce yango officiellement na cleboa.com, soki oza toujours na groupe Wenge Musica Maison Mère ou olongwa déjà, ozosala makambo na yo. Non, de vrai bato bayebi ti, de vrai bato bayebi ke Ronaldinho batiaka ye mise en attente. Attente yango esali déjà 3 mois et tout, akotikala te acroiser babras. Donc Ronaldinho aza à côté, aosala makambo na ye. Donc je suis à côté, je fais mes trucs, naosala makambo na nga. Déjà bato bana poto partout na monde entier bayebi, bazozela qui suis-je, bazozela qui suis-je. Oyo bayoka bachanson nayembi bawili ngongo, oyo nayembi bami José Mbumbulanga, bayoka bachanson bamifuniki ya Belva. Oyembeli ye? Obligé, obligé. Donc nayembeli vie na nga mifuniki ya Belva, nayembeli Wili Ngongo Carbone 14, ye na Daniel Alves Ngongo, le King de Michigan, donc na mi José Mbumbulanga na kati ya Allemagne. Donc voilà. Champion Adolphe Bakota, champion Adolphe bayembelaka Chache de King ezali. Tosolaki yango sikoyo tout à l'heure net. Omoni champion Wadol, déjà le nom c'est bon, hein? Kombo déjà champion Wadol, sikoyo le King is back, ayemba bakoyoka chanson ya kosakana te. Donc napesi deja bambote esika azali champion Wadol. Bachien ezali, bato baobenga déjà, bato baobenga, baosollicite, nayebi kazalaka mpe pire motu na yo. Donc déjà côté na yo, soki déjà connexion eza bien, ekozala parmi bachanson ya liboso na babimisa mpe ya champion Wadol. Donc voilà. Merci. Alors par là présente, omeka mpe kodécortiquer yango, tu ne fais plus partir au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère, ozosala makambo na yo. Obi kombo ya album ou maxi single eza nini? Qui suis-je. Qui suis-je. Okenda na concept. Donc je me demande donc oleli naloba yango qui je suis, nabi qui suis-je, comprendre? Donc nani nazali? Neti moto atuni aza nani? Yebi yo déjà. Qui suis-je? King is back. Qui suis-je? King is back. Sur les Bachats. Nani na donc nalakisa de quoi je suis capable. Nalakisa de quoi je suis capable. Omoni lelo na kati ya plateforme artistique, naza na bamaster baye wana ebele oyo bazo soutenir, oyo tozotravaille na bango ensemble, oyo tobetaki na bango, oyo mpe tozorépéte na bango. Eza nango kaka plateforme moko, donc plateforme artistique, l'autorité morale Bobi Ronaldinho. Bobetaki na bango na Maison Mère? Te, oyo tobetaki, nabetaki concert oyo nabetaki na Matete awa na bare mpo na osala. Donc tobenga yango plateforme artistique. Donc oyo auti na orchestre ya Kabose, oyo auti na orchestre ya Zoebela, oyo auti na orchestre ya Swetele, soki auti na orchestre ya Sampayo te. Sala orchestre? Non, tosali kaka plateforme. Eza plateforme, eza neti FCC ndenge basanga na baparti politique ebele, mais autorité morale eza kaka Joseph Kabila. Eza lokola Cash na UNC nde basali plateforme na bango, bapesaka nkombo Cash, UNC na UDPS. Donc ça veut dire Osima te, parce que na ndule faut basenga autorisation na baleader na bango. Sengaki deya, bazorépéte na nga, bazorépéte na nga, baobeta neti master mo aza wana, Jos, ye abeta epa Bill Clinton, arépétaka mpe, tozosala na ye, akoyemba mpe na kati ya disque, nabeta epai ya Bill Clinton Monseigneur. Oyebi ke mamba album oyo, mamba orchestre, toyebi réalité nango. Oza artiste musicien, nango apprendre beaucoup de choses vraiment te sur le plan musical, mais osalaka orchestre na yo, oyebaka suite na yango, olongo obomi yango, oye Maison Mère. Maison Mère olongwe, ozongi lisu makambo na yo. Est ce que ozwi badisposition pour que okende de l'avant cette fois-ci? Ce que je peux dire, c'est quoi? Ronaldinho asalaki orchestre te. Oyo na voyageur na bango wana ezalaka bagroupe d'accompagnement, kaka même stratégie ya groupe d'accompagnement. Yango nasala yango sikoyo sous forme ya plateforme artistique. Obeta nango na bayolo concert, okima biso wana. Kokangama likambo yango trop, nakimaka bino te. Public elekaka ebele, batalaka kaka obeta concert na Yolo chez Maître Toro, plein ya craquer. Sikoyo bayanke baozela yo. Yango nalongwaka, nakimaka bino te, nalongwaka nde mpo na mbriema baleader to bakimaka kaka bongo wa mystique okanga ngwa. Ozwi badisposition pour que okende de l'avant cette fois-ci? Non, ça va, ça va, ça va. Ronaldinho ya lelo aza oyo alobi te. Lobi ezalaki mise moko auti Poto, auti Poto nani? Ronaldinho oyo abeti Olempe na Kester, wayemba bo bolingolingo Tonino Fernando, wayemba ba rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin. Lelo sikoyo eza Ronaldinho oyo ayembi na Wenge Musique ya Maison Mère, oyo ayembi mpe chanson ezosala succès, Cour suprême d'amour. Bayo baloba koumeleza kopola pembeni ya ige, ata naumeli napolaka te, nazali elamba, ata napoli na mai, ige mopepe mpo na kokausa, nazonga na nzoto, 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 igosente, nzoto, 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 e nzoto, Dr Ige Malongi. Libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo. Awa bolingo ya Ige compliqué, ngai ye natia soi wapi? Nameki na motema. The king is back. Excellence Général Mbungu Maikede Moisile Mboka ya Pacho Panda Jonas Mbese, bolingo yango elekeli ngai. Mama, mama ya te na mama, bolingo pasi. Nga Bobirona nalela Igwe. Soki azotambolaka bolingo na yo edendelaka nga. Memememe yango ya nini yango? Bolingo elanda Prince ya pourquoi ngai te o? Bolingo elanda Nikokola Joe Junior Etunga pourquoi? Dede Lukulasi ye, Dede Lukasi ye. Dede Lukasi ye. Dede Lukasi très fort ya madame Mamisa, en tout cas il faut kota. Dede Lukasi zoma mango serait il faut okota. Ya madame Mamisa Dede Lukasi très fort. Ya Willy Pensiene le bailleur de fonds azalaka moko. Oyoki the King. Tant nalobaki na bino il sait bien faire la chose. Bobby Ronaldinho the King is back ya Willy Pensiene. Oyoki ye. Zina Nkusu la très bonne crème. Zina Nkusu oyoki the King. Ya Gauthier Mascotte. Ya Chims Kabengele l'homme des immeubles. Yeyo boyoki ye. Mais est-ce que c'était un bon moment pour que olonga groupe Wenge Musica Maison Mère komona yo ozo promettre déjà oza aimé na ba fan oyembi en tout cas kangi. En fait, ce que moi je peux dire, c'est quoi? Ce que moi j'ai fait aujourd'hui, j'ai pas fait ça volontairement. J'ai pas fait ça volontairement. Premièrement, c'est que Ronaldinho, il était mal vu, Ronaldinho, il était maltraité, Ronaldinho, il n'arrivait pas à s'exprimer, tu vois? Donc, oyebi makambo boye, mais moi opesa yango eza te. Soki olingi opesa boye, eza na bato kaka nde bango motu fu baloba. Eza na baoyo bakoki koloba na bao bakoki koloba te. Sikoyo mambo oyo nasali lelo, c'est pas vraiment que j'ai fait ça Ronaldinho akanaki ke soki ayembi alongwe to boye na boye, non. Eza Ronaldinho bamene ye vie dure, tu vois? Trop de réunions, balobi basali nga na bi ah comme eza boye, bayebisi nga vanda tokobenga. On avandi na palette depuis navandi, bazobenga te. Sikoyo Ketsa Kerolis Megler na Ado Cayenne, badécembre yango oyo bazalaka na mikili ti baenfant. Futa bango wana ya point. Non, droit des parents toujours. Biso oza bapapa, ata mondele afuti asala makambo nde asalaka, mais ntango yebi biso makambo wana moni bato osala bango na poto nde bakosaka yo. Yokasi mwana tuna poto bafutaka, yokasi mwana tuna poto atanga na baekole ya baofele. Eza bana babiso oza na baketsa baotanga na baekole ya baprivé oyo penake ofuta bagrand bala. Otiki na otindi. Natindala obligé. Nga naza vrai papa, nga aza papa fabriqué te ke oso eneni te. Nga aza vrai papa, bana nga. Si j'en vois pas, mais quand j'en vois que quelque chose, naza na ba exemple oyo ba récit. Les jours viendra que Ronaldinho azongi na à Europe, soki bana babi que non, papa, t'es méchant, tu nous avais abandonné, tu étais parti vivre là-bas en Afrique, tu nous avais abandonné ici, tu étais méchant, nani nana. Non, je vais poto bala makasi na makambo wana. Voilà, maintenant je vais leur dire non, moi je vous ai jamais abandonné. Regarde depuis tout le temps que j'étais au bled, regarde ce que j'étais en train de faire. Je vous avais envoyé l'argent, j'étais en train de construire pour vous. Wana mpona otonga bango maison blanche na Nsele. Oh, osomi déjà. Nasomba déjà kuta avant nakende Wenge. Ntango nautaka bangola na nga liboso, bangola na nga liboso, nasomba bacar, nasombi ba RAV4, nasombi ba ketch oyo naotambola oyo lelo ekomi nango kobula wana. Ntango na 2014 nasi nasombaka na nga kala na terrain, amoni Station Plaza na ngambu kaka boye wana. Ntango étage. Naotonga maison blanche, donc na image ka ya evala maison blanche mpona baketisa na bakerolus na basumigler na bado Cayenne. Ntango bakoya batali pa ye babi oh voilà. Donc oyo nga koloba eza ke Ronaldinho d'hier, c'est pas Ronaldinho d'aujourd'hui, donc. Ozokendele nango zela, pardon na kato te. Obi ozalaki mal vu, ozalaki maltraité tout le temps, baréunion, mais apparemment toanda omona mpe na baconcert, barépétition, ozozala toujours titulaire na poste na yo. Moto azozala mal vu, baréunion tout le temps, bakotia ye azala titulaire, abandaka te. Susi na ngai ezalaka mpo yo tikanga na désert, ebale monene nani akokatisanga mpo nalanda o bolingo na ngai yo memi yo affection na ngai yo kabi lelo décide komi okende. Angele Ombolo Deve Wasenga Noble wapi Jisenkanu Junior Etunga, Junior Etunga, Junior Etunga ya pa Tunga. Nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boyo? Nalingaka yanga bolingo, mais pourquoi basalinga boyo? Jeune. n'en crois pas mes yeux, oh. Werrason, oh. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Ya Jonas Mbese, oh. Je n'en crois pas mes yeux. Vieux Rambo e Quadra, e Quadra. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Quadra Kora. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Sulutani. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Ferre Gola. Oh, Yago, Ferre Gola. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Fabregas. En tout cas, c'est du show, c'est du show. Voilà. Olingi na continuer? Ebi ya wato petit frère. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Boss Live, oh. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Fally Ipupa, El Mara, makambo esalinga. Je n'en crois pas mes yeux, Fabregas, oh maestro, maman. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Mawa trop. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Papa Joski Kiambukuta, oh. Je n'en crois pas mes yeux, oh. Leve Boziana. Merci na King is back en tout cas. Siko baverso oyo ndenge napesa yango, siko verso live donné nembe na Angele Mbolo oyo, siko verso live sikoyo. Otanga na bakoma ba musicien. Mudandu yoyoyoyo, mudandu o mudandu yoyoyoyoyo, mudandu o, mudandu o, mudandu o, mudandu o. Wana sikoke na tia. Mudandu o ma mudandu o. Ise Mukengedi LM. Mudandu o, Elise Mukengedi, mudandu o. Dede Lukasie. Mudandu o. Gauthier Mascotte. Ehehe, mudandu o. Mama Emily Nzemba. Je n'en crois pas mes yeux, tusi ya mbetolo. Ya Mama Emily Nzemba. Tous pepele ya mbetolo, Mama Emily Nzemba. Mama Emily, il faut bayemba yo. Mama Emily Nzemba, bazoyemba Mama Emily Nzemba, ya tous pepele ya mbetolo, bazoyemba ya Gauthier Mascotte, bazoyemba Dede Lukasi ya Madame Mamisa Lukasi, bazoyemba Mermos Pasi ya Madame Belinda. Mais du moins, Bobby Ronaldinho the King is back. Nalobaki yango ke musique nakoki koexpliquer yo yango te. Oza natif ya Matete. Na Matete toyebi eza komi na baleader sur le plan sportif, sur le plan musical aussi également. Toyebi ya edi aza dia mwana Matete, Wazekwa, bakarmapa, bafrère na yo mpe babina file. Ozomona deya bazopromettre, bazopesa makambo. Est ce que ozoconfirme biso ke non, cette fois-ci the King is back, bakobina yo, bakoyoka yo? Pusana tovanda kaka yaka marke babeleli rond point ngaba bokotiti seke pusana kaka tovanda moto ebina fele abi pusana tovanda, bapusani, akoti, avandi. Fabregas atindika kutu bato beya na makasi ankoyo azalaka maestro, atindika bango mpe na makasi, akota na makasi, avanda. Héritier Watanabe mpe wana ya bino efona avandako, avanda. Bamirage mpe bavandaka ti ocomprendre place vieux Wera azalaki na vieux JB mpo bima, c'était pas facile. Mais Fally Ipupa na Ferre Gola batindika bango, bakota, bavanda mpe kotindika ya mayele kwa bayebisi bave bobouge mpe mwa biso mpe tofanda toye ndenge Papa Wemba na Emeneya na vieux Rambo batikela ye mpe bana Wenge bakota mpe bavanda. Donc voilà, eza kaka biso tokovanda kaka. Otika na ba très bon souvenir, j'allais dire ba très belle image aussi également. À l'époque, c'est l'artiste oyo akabela mbongo ebele, j'ai appris, c'était Koffi Olomide. Ah ouais, wana ntango nauti mikili ti ntango nauti mikili, le défunt King Kester Mene akufaki, naketala sikoyo Rambo na palais, nakuti avec balarme wana. Sikoyo le monde bazoparler, on dirait que bango nde bato mabe. Mais quand j'étais parti le voir chez lui à la maison, je le vis avec des larmes. Osalaki Koffi Olomide surprise? Oui, surprise. J'étais parti le voir parce que Emene il nous a toujours parlé que wana lipasa na ye, nzembo ya liboso ayemba Princesse Esenza, écrit par Koffi Olomide. Donc moni après liwa moto mambo ebimaka nango ebele. Mais moi, quand j'étais venu, nga aza le vrai kesterien oyo. Ayebi nde Kester anda kovivre eya makambo mosusu, anda olingaka ye moko nde fa traite yango. Mais ntango ayaki, abi motu na ngai Wankovia apesi nga plan mobi ya Issey Miyake wana. Chaussure. Nayebi te. Sikoyo ntango na ye naenda kotala Vera Mbo, ayebisi nga: "Me namonaki yo na TV, lobaki otiki motu na nga vrai, mais ndenge nini susu sikoyo namoni vi avec balarmes?" Etouchaki nga makasi na bi. Oh, donc moto aka na motu na ye. Après ayebisi nga: "Maintenant, t'as fait quoi?" Na esi na bino nasali chanson moko ya hommage, mais nabundela mpona baclip nango. Dans l'époque, je me rappelle, bapesanga 350 € en euro. En euro? Oui, ça je dis vrai. Ezalaki ba 50 50 50 50 50 mpena en euro, ouais. Et puis dans l'époque bazobenga ye franc congolais. Ntango nauti poto, babi ok, so bapoto te, biso série wana babi ok, poto te et tout et tout. Abimiselo siko euro. Ouais. Mboka Koffi Olomide. Et puis c'est pas pour la c'était pour la première fois, mais après encore on s'est revu. So nakei na palais wana, donc so nakomi na porte, basécurité bakotisa nga directement. Biso kozala mpona koflataka bato te, biso opesaka bato respect, tozwaka bato bapapa. Même ata na voyage mo tokendaki Kenya, tovoyageaka vol moko, biso ozalaki na nsima, biso to Wenge mobimba, sauf le roi de la forêt azali na mikili, alanda biso na Kenya. Après sikoyo nga nalongwa place nafandaki, nake ti na première classe, tofandi place moko na Merveille Rambo, bambote na ye. Kuna Koffi na Nairobi et puis Tanzanie, Rambo. Merveille ayebisi nga: "Bino Ronaldino, mais na waza kuna kote wana." Nga: "Oh, Deliko Nzinga aza direct." Nabimi wana, nakepesa grand prêtre mbote. Ayebisi nga: "Oh, ça va, mais pourquoi tu passes pas à la maison?" Na bino: "Papa, j'avais pas vraiment beaucoup de temps, j'avais plein de trucs à faire et tout. Dès que je termine, je sais que c'est chez moi, je dois toujours faire un petit tour pour vous rendre visite." Ayebisi nga: "Ok, c'est pas de souci, c'est chez toi, tu viens quand tu veux, hein." Tokozala biso mpe na avion bu, tokóma na biso, okiti bon, bacontinuera. Donc aza vie moko nga nayebi, voilà, c'est bon. Merci beaucoup. En tout cas, comme la télé, c'est l'État, lui, il s'appelle Bobby Ronaldinho the King, is back. Il nous a départ na ye par rapport ya orchestre oyo azalaki, qui est groupe Wenge Musica Maison Mère. En tout cas, azosala makambo na ye. Qui suis-je? Voilà, qui suis-je ekobima. Na préféré tomeka mpe kopesa artiste chance encore une fois de plus na qui suis-je na ye, parce que toyebi ba potentialité na ye, tokoyoka ye. Nabetaki tour na studio, nayokaki un tout petit peu. Viki Mbelani, patron ya Londres, Viki Mbelani, qui suis-je ezoya, osola te Viki Mbelani. Alors de la nation, tonton Manamanga ya Pichu, Boss Lady Ampo, Herman Garçon Slim, bino tout botela biso partout dans le monde, toza bel et bien avec The King is back, Bobby Ronaldinho. Par là présent, bamonaki yo na artiste JB Mpiana. Apparemment bozo préparer quelque chose, yo na ye, ou oza na kati ya label na ye, parce que j'ai appris que bozosala featuring moko na JB Mpiana. En fait eza single moko naosala, Qui suis-je. Eya na chanson moko nayemba, boss nanga mo azalaka na Angola, Masamba Roki da Silva. Nayembaka yango kala, mebimaka te. Soki alingaka nayemba yango na Papa Chéri, ye nde moto ayebisa nga, alobi: "Non, naotya yo ya contact na Papa Chéri, comme ça boyemba na ye na nzembo na nga wana." Na bino po te ezala kutu bien, parce que nasi nayembi mpe na le roi de la forêt, nayembi na Emeneya, nayembi na Papa Wemba, etikali kaka nayemba na vie Rambo, na vie Piano. Donc abeka atia biso ya contact. Papa Chéri azalaki na nord, nayebi kasi azongi déjà zawa, tokomonana. Puis napesi bambote papa Yoyo esika azali. Do eza nzembo ave nanga Masamba Roki da Silva. Papa Chéri asenga autorisation, soit asignale master na ye de la forêt ke non, naoyemba na mwana na yo. Yo mona nde po bato baokende yango na cadre ke Shaya ke Maison Mère, Wera azoproduire ye, yo ke pa JB Mpiana, bakosala mwa confusion na bo. Concept wana, non, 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 non. Obama Abdul Yoka Ronaldinho, mwana Kester Emene atikelanga. Je suis le fils de Kester, atikela le roi de la forêt, atikela JB Mpiana, atikela Koffi Olomide, atikela bango tuke. Mwana ye wana, mwana suka nga oyo abeti nanga Olympia, oyo ayembi nanga danger na album Les jours les plus longs. Donc nazali mwana ya Kester oyo bato bazomona nga partout na monde. Donc bakende yango na concept ya polémique te, ke o du genre ke parce que osali boye. Nga mama, eza mamu na nga te. Nga mamu na nga eza kaka ke nga Ronaldinho nazosala featuring na Papa Chéri, prochainement mpe nakosala featuring na Koffi Olomide, bosa mboka. Ye so osali ne featuring akobambo solar Papa Chéri mpe nayebi ke. Pesa même mbongo en plein clip. Boza na clip boye, mais Koffi Olomide okabala. Papa Chéri ye okosala ne featuring mpe mona mpe ka boye pa abi. Mwana fo kamu ne matoi yaka. Ata na label na nga. Ya kamu na, mais soki aza na label, esala bien. Soki Papa Chéri, soki pena Papa Chéri aza na label, soki aza na label, esala mpe bien. Donc voilà, parce que moni, jusque là album oyo nazosala yango na bapropre effort na nga, maxi single na nga nazosala na bapropre effort na nga. Aujourd'hui on n'a pas de producteur, on n'a pas de producteur, tozala na bapropre frais na biso moko. Parce que nini oyo biso tokoki kosala eza kaka ke il faut toluka bato baza na balabel, bapapa na biso, baWerrason, bapapa Koffi Olomide, bapapa Chéri Salvatore Abinadama. Bongo frère, papa na nga, vraiment makambo bolukela bato. Ah, ngai. Obeti papa la frère. Oyebi ke yo na Kisi Njora bomotuni bafilme. Kisi Njora abebi so tonton Njora, ezalaka tonton Njora ve Njora. Oyebi ke obebisi ye mabe. Natalaka babiloko tu bosalaka. En tout cas, vraiment bafélicitation, esalaka bien, mais ye abebi, akomi mystique, alukaka baproblème fort, ah. Na kati toujours ya idéologie wana, tomoni vie na Ferre Gola alobi rumba tchatcho eza rumba te, eza ndenge moko na baodemba te. Aboyi yango vraiment ke non, style Koffi akotisa na musique na biso ya tchatcho eza rumba te. Ah, papa, bakuku bakuku ebinisa bato ti lelo oyo barumba ya ndenge wana. Ah non, mais moto abetaka odemba ya danger, soki oyebi te, jour Koffi Olomide Rambo abetaki Chante Papa Lutumba, mba moko il faut ocomprendre ke ebele ya v Rambo eza OK Jazz. Ah ben oui. Non, kobeta kokasa te ke faut zwa nde miziki ya Papa Lutumba, yo osali kaka maloba nde olobi ke seki ngai nde nabeti ya bango. Non, parce que le vieux Rambo, yoka ndenge ayemba Tabu Ley, yoka ndenge ayemba nani, OK Jazz, yoka ndenge ayemba banzemba ve Lwambo Makiadi. Donc ça veut dire azwi yango, azwi odemba wana, azwi African Fiesta, azwi odemba, asangisi yango, abukibuki, akotisi yango, esali tchatcho oyo lelo rumba oyo bato babeta lelo rumba. Ah ben oui, eza na moto abetaka rumba lokola ve Rambo te, rumba ya rumba. Ah ben oui, na ndenge ya mabe te. Non, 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 na ndenge ya mabe te, na ndenge ya mabe te. Lelo ozomona meme mwana na ye aza lokolo ya rumba, mais Fally Ipupa. Fally aleki Ferre na rumba. Tosola nani kaka Koffi légende. Écoute, écoute, Ferre Gola, c'est un grand musicien de ce pays oyo azopesa mboka bavaleur na baFally Ipupa wana. Ozo comprendre? Tomeka kozwaka te bana na bamikolo komélange, bosa potopoto esasali te. Soki baFerre Gola na baFally bazorespecte bave Rambo na bapapa Chéri na bave Ntsone, biso mpe tokorespecte bango tant que baza bagrand frère na biso. Soki bango déjà bazomanke bato barespect neti nga Ronaldino, ekozala kutu ya ofrene te. Ozo comprendre? Donc onga koloba eza nini? Onga koloba eza nini? Respect na bave wana, respect na bave wana, respect makasi na bave wana. BaKoffi Olomide, baWerrason, baJB Mpiana, baHéritier Watanabe. Nabi Héritier Watanabe amaster, otangi batutu oyo okota na Héritier Watanabe, yo olukaka baproblème. Boss Live mikolo natali nzembo ne mo asali désolé, suka na chant. Tuka désolé na désolé. Mais moi aussi je suis désolé, hein. Je suis désolé de tout ce qui s'est passé. Je suis désolé. Désolé. Je suis désolé en tout cas. Aboyi na ye tchatcho. Non, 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 je suis désolé. Koboya kondima eza volonté. Biso tokoli na Victor Eleison na idéologie ya n'avoue jamais. N'avoue jamais. Emene eza biso bipeti na Victoria, donc idéologie ya n'avoue jamais. N'avoue jamais, ça veut dire okondimaka te. Mais sikoyo lelo so omoni tocomprena mokili ndenge ezotambola, ya malamu tozwa, ya mabe tolongola. Mais yeba yango sikoyo, kondima koboya ezaka volonté na yo, sagesse na yo. Awa ozoboya, oza mayele. Bato bazotala yo na ndako, est ce que émission na yo, pardon, bato bazotala yo na ndako eke bato balingana sala na émission te, osalaka comédie makasi, makambo olobi na TV, ese bato batali oyo basepeli nango? Ferre Gola abetaka rumba vrai, Fally azobeta rumba vrai. Génération oyo lelo bina file. Mama, lelo nga natali bina ngai, botika ngai, eza bagu na ngai, atala makute molai to monene, nalingi ye, ye ndenge na ngai. Aye mpe na baoyo ya ye esali nango makambo ezobeta partout na kina awa. Donc ça veut dire toboya kala te, mpo kala nde moto esali lelo. Ozo comprendre? Donc voilà quoi. Merci de King is back. En tout cas, tokomi pratiquement na soka entretien na biso, toépuisé ba minutes. Ezali plaisir ya trop ya oyamba yo pour que todécortiquer oyo esengi tosola. Mais puma oyo, puma oyo mpe makolo eyaki nat mundele. Mondele mpe tuka eloko, ça va. Mais nazalanga na palais, ozwi nga na palais, ozwi nga na mbetu. Donc natelemi na mbetu kaka vite fait, nazwi kaka oyo nalati, oyo natie puma. Bongo bongo kaka, mais eke bien. Te, mais omoni makambo ya soin, soin ezalaka, faut ozala soin. Très bien. Soin ezali ntango oza na palais, ata sengeli faut ezala propre, ato atie lipape makolo, faut ezala propre. Ozo comprendre? Donc eza blague te. Nous, on est déjà des Kasaïens, toya bato ya propre, et puis même eza kaka Congolais tout, toya bato ya soin. Synergie Grand Kasai ya Willi Ngongo, Carbone 14, le président fondateur, le président Denis Kambayi, le sénateur. Synergie Grand Kasai Norvège, Synergie Grand Kasai Paris, Synergie Grand Kasai du monde international, le président international, le président fondateur Denis Kambayi Chimbumbu. Bambote na bango tout. Et puis bato balingaka nga lokola bamaiki demo. Profite déjà, opesa bango bambote, bi programme na ona clôture na yo. Bamaiki demo esili mboka, bapapa na nga tous bile ya mbeto na menge melinzi, mama Likelemba, et puis champion Wadol, bambote na ye na kati ya Rochelle. Donc bambote na ye. Et puis nabosani te Daniel Alves Ngongo, le king de Michigan. Badede Lukasi. Mi José Mbumbulanga, mi José Mbumbulanga, mi José Mbumbulanga, chanson ezoyakala mingi te. Merci mpona baeffort na makambo tozosala mpo na nga. Merci vraiment, ser ya moto. Et puis Zidane, mokonzi ya bamama, Tiero Ngonda, Tiero Ngonda ya mama Wiva, Trésor Onema ya Asha Pesa, Igor Lubaki, Jason Mpeti, bana Nami. Donc bato tu balinga boyi Ronaldino, Nico Kolajo de Panama, ya Nico Kolajo, Nico Kolajo. Oh. Junior Tungana, Las Vegas, Masamba Rokida, Silva Mi José. Mela vocal na mabe. Ezala sikoyo na kati ya peut-être chanson yango, kombolela yango mpe tokotia yango na kombo ya champion Wadol, azwa yango. Eza chanson mobimba. Donc bato tu balingaka nga, bambote na bango. Linda Kenzo, Ketsa Kenzo, Kerolis Sumigler et Ado Cayenne. Na Kenzo ne mère Balifanto. Mère Balifanto. Et puis Swaz Musengi, Swaz Musengi, merci beaucoup maman. Et puis Hans Pakoleko, monsieur le maire, sans oublier Asie asiatique. Président d'homme na ligne. Président d'homme, président d'homme, président d'homme wana bave na nga ya nango te. Na oyeba na baprésident d'homme na kati ya Wenge. Nga navanda mpe na Lille, donc na bamaster na Lille, navanda na Lille. Donc baza mosusu mpembe, baza wana bajodel Bwakasa. Donc voilà, napesi bambote na bato tu balingaka nga. Nayebi ke boza ebele. Nico Kolajo de Panama, Dede Lukasi, donc l'homme invisible, Tiero Ngonda, Zozo Mayulu, baza ebele. Donc le mystérieux J5 Kanu, le mystérieux J5 Kanu, Junior Tunga, Las Vegas ya Pao Tunga, Gianni Tantunga Mputu Banga Mouchour, le Switzerlandais, Mifune qui a belle va de tous les temps, Monsieur Empire, toujours en Gianni Verchach. Donc nabosani te Landu Bayaka, Landu Bayaka, master na nga Tony Marco, Dalai Lama, Dalai Lama Tony Marco, Loïc Chekevara, père Marc Loïc, nabosani te Mike Demo, ici le mboka, Rigen Soso Pembe, Poulet Dikila. Bambote na batutu balinganga, bana Paris, bana Allemagne, bana Londres. Numéro ya contact mpona studio et tout. Numéro ya contact na opesa na yanga moko mpona WhatsApp, makambo tu mpo WhatsApp ndi yango nasalelaka. Moni ba Facebook mwa ebele ebele, mais bato bayemba komelanga, bake komelanga mpe na chaîne. Donc kuna ezali Bobby Ronaldino officiel. Basabone na chaîne YouTube na ngai, Bobby Ronaldino officiel. Contact na ngai ezali +243 81 097 95 94, 81 097 95 94. Donc bambote na bato tu oyo balingaka ngai. Merci beaucoup. Merci beaucoup Bobby Ronaldino de nous avoir répondu, de nous avoir honoré par rapport à ba questionnaire na biso to préparé pour na yo. Et en tout cas, l'émission s'est très bien passée. Merci à vous aussi, fidèles internautes, pour votre attention particulière. Merci mes différents partenaires puis sponsors: MHLMB Resto Shop à Bandal Sinkin, au coin de l'avenue Sund École Saint-Michel Nzete à Baoba, Marie-Hélène, grand prêtre mère. Merci. Faites un petit tour, vous allez retrouver un bon restaurant puis shop. Il y a Marie-Hélène à Bandal Sinkin wana. Soki El Barumbu, commune Kin, espace eza moko chez Maman Mermos Pasi ya Madame Belinda Mpasi. Nakomi na Kin Barumbu, espace eza moko parce que eza na coin ya avenue Bokassa, Croix Rouge na ndenge ya Barumbu, omonaka espace moko bakoma Mermos Pasi. En tout cas, beta tour wana, bozala dessus te. Merci na ya Gauthier Mascotte, moto ya mbongo oyo azwa mbongo na age ya 16, asomba mapango, azala minere na baplace prestigieuse na Kin awa. Ya Gauthier Mascotte, grand frère propre ya palais, patron Bogar. Mama na nga azala moko na Londres, mama Émilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, ma mama chérie, mama Émilie Nzemba, merci à toi. Na ndenge ya Paris, Cashman azalaka moko, Dede Lukasi Cashman ya madame Mamisa Lukasi, Dede Lukasi Cashmani ya madame Mamisa Lukasi. Et puis la bonne crème mwindo ya ngolo komona Zina Nkusu, la bonne crème de la ville, Zina Nkusu, la bonne crème de la ville. Ya Willi Pensiene, le bailleur de France, azala mibale te, kaka moko. Ya Willi Pensiene, grand frère propre ya Palin, Hervé Mambeke, para français, Yannick Mambeke, l'impresario para belge, Yannick Mambeke, l'impresario, Hervé Mambeke, merci à toi. Merci également Jean-Paul Welly de London, Jean-Paul Welly de London, Vicky Melani patron, Vicky Melani patron, champion Adol na kati ya La Rochelle, Ya Willy Musheni Koda Mboka, Ya Willy Musheni Koda Mboka, via petit na ye. Merci Chims Kabengele, l'homme des immeubles, l'homme à niveau, bon rétablissement. Toi Chims Kabengele qui séjourne à Kinshasa. Merci de la nation, tonton, mon patron, mon boss, l'homme invisible. Merci Mangaya Pichu, boss lady. Merci Herman Amporio, garçon slim. Merci Nantes pour de belles images parce que la réalisation de cette émission a été assurée par toi. Et puis j'allais oublier mon habilleur, Nixon Boutique, habilleur de luxe. Nixon Boutique, continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, votre chaîne d'actualité et d'information. Les vôtres Bakali Prince, l'espoir de la presse, va vous retrouver dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye.